Mboka mopaya, loba nano bamabanga tano na biso ke na Aloba nani? Explique biso nano, yo omona yango kuna. Explique biso na poto yango bozela nini? Bozolinga boyeba ndenge bato bavivaka kuna wani? Bozolinga boyeba ndenge bavivaka na mboka ya bato? Mundele atonga mboka na ye bien, bamétro, batechnologie ya mystique, bacar ya danger, mosuku otambola na courant, bozotya ha wana eza mboka ya bato. Ebongo biso, likunia, koliaka bato naki motema mabe. Ah, oloba lelo yo comprendre kaka te. Ayi, ekotinga na liso. Pardon, nasala ngo na nkote. Kapita, na ndenge mabe te, otika na koninganingania, oya koniata mini ezaka papa bakoto. Olobi mingi. Ebongo botani yo ozolobaka biso, ebongo bino kuna na poto, eske bino boyokana? Bon, koyokana, bon, ndeti koyokana, toyokanaka na biso wana ya lokuta. Lokuta yo moko. Ezala awa, ezala na mboka bapaya, toyokanaka na biso te, yebani. Yango nde message tozolinga topesa mpa bakongola mokili mobimba. Yoka, kuna boliaka mille fois. Te, toliaka 10 000 fois, omozomwa te libomo, bavitamine etondi ya kosana te. To bando ozwa basele nao mpona bilanga, soso auti toilette, telanga mwa ndambo na ekolo. Toa na 2012, tobeta masolo ya mai, ata bapériode ya Brown na bino basila na baproblème ya mai. Tokontinue komela mai ya mabulu ndeti na période ya Yesu. Bango baomela bamai ya mabulu, botokisaka bamai, bomela yango ndenge wana te. Baoteka mai na basachet, baobenga eau pure, seke biso oyo tomelaka na propre eza ya pire. Tala makambo yango, fo boyaka shenga, boya komela boki. Eloko mpe ezoboma bino, bozocomprendre te. Boki na boki, kwiti kwiti, du premier au 30, boki jamais koremplace mai. Nano bien, lokola bato ya mokili bazocomprendre te, biso mabikeko tofuna bango mpenza na kocomprendre. Tosambela mpo bolingo ezonga na mboka na biso. Tokanga miso. Kaka biso, yoka dia mpembe. Nzambe na bomoi, liloba na yo ezoyebisa biso: soki toza na kimia te na bato, tokotikala komona nguya na yo te. Kimia eza te na mboka Nzambe. Tozobomana, tozoyinana likolo ya biloko ya kolia na biloko ya komela. Salaka bandeko na biso nyonso ya Kongo mobimba bayebake baza bandeko. Tala mabele opesa biso, Nzambe, tozokufana. Bongo na mitema ya bato bazokanisaka mokili oyo eza ya bango, alors ke bakokufa, bakotika bomengo nyonso ya Nzambe. Amen. Amen.